Voici notre dimension les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16, j'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. 16. Voilà, bandeko balandi ya Info 16, nakasa lelo eza esengo ya kokutana na bino, tosolola makambo oyo tomesana kosolola mpona mboka na biso, mboka na biso Congo, mboka oyo ya kitoko boye. Mais kolala kolamuka kaka baproblème, kolala kolamuka oyoka o minembo ekei, kolala kolamuka oyoka kaka nayebi te, oyoka ono Congo Central eke. Ah, wana mna tobebana, tobebana. Nayebi ke bokosala yango te, mais minembo wana eza mboka na biso, tokorécupérer yango. Voilà, wana ezalaki kaka ebandeli ya introduction ya lisolo na biso. Napesi bino mbote, bandeko nyonso ya Poto, napesi bino mbote, mbote, mbote esika bozali. Mawe epa na biso kaka ezali ke coronavirus, tozoyoka ke na bafrance kuna ezocontinuer komata, bato ezobakisama. Il paraîtrait ke faut badéconfiner. Soki baconfiner bino lisusu makasi, bandeko, ezosala mpasi. Or tomesanaki komona bino chaque fois bavacance na Kinshasa, tokutanaka, toseka, tosolola. Mo obengi master o non, naza te, naza na kayu, esalaka biso bien. Toyebi ke Nzambe akobatela bino. Biso te bato tosalaki corona, baoyo basalaki corona bango moko faut bakufaka moko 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 ti basili bango moko. Mawa mpe na Donald Trump ndenge azwi corona na ye ya ngai ye vie wana mbanga. Mais corona, corona ezokipe te, tozalaka mbanga ndenge nini? So elingi efrapper yo, ekofrapper yo. Lelo lisolo oyo esali ke nasolola na bino eza lisolo nini? Bomoni, na mboka oyo tellement stress eza makasi, stress eza makasi, mpiaka eza makasi, kozanga eza makasi, pauvreté mpena eza na niveau moko toyebi te soki tokobelela yango ndenge nini. Mais Congolais alingi kose laisser faire te, alingi azala kaka na pasi te, alelaka lelaka. Tozoloba lisusu likambo actualité oyo edérangeaki me trop, ezali liwa ya mama ya artiste monene oyo ya Congo na biso, mama Mim, mama ya Koffi Olomide, autaki kotika biso, paix à son âme. Grand prêtre Koffi Olomide, esika ozali, toujours courage. Ndenge toloba, Nzambe apesaka, Nzambe azwi. Baprogramme ya makambo wana nyonso so ebimi, tokoyeba kobeta to. Mais eloko esepelisi nga nde naomona baartiste nyonso bazokende korendre visite pa Koffi Olomide. Natalaki Fabregas akendaki, natali nani, Fally akendaki, namoni Bill Clinton. Ça va déjà, ezolakisa bolingo ezali. Naza mpe na posa baWerrason, baJB mpe ana bato tu bakende mpo totie na ndule ya part oyo akufi, aza mama ya artiste monene, mama ya collègue na bino. Donc faut tozala wana, tolela na ye elongo. Bandeko, lelo toza na mwa lisolo moko ya kosolola. Lisolo yango eza nini? Tolobela nano makambo ya babière na biso oyo gouvernement apesani biso tomelaka. Mais bamama moko na Selembao, non, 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 na Kisenso, bamama moko na Kisenso basali entreprise na bango. Entreprise wana eza mpona lotoko, lotoko uniquement, kaka balambaka lotoko, lotoko. Mais eloko ya tire attention na biso ezali nini? Nzungu wana ya lotoko, nzungu wana eza saleté makasi. Donc tozotelemela kota mabe, tolobela mpe kota malamu. Lotoko wana, totuni bango: est-ce lotoko oyo ekoki kobebisa vie ya mutu to kobebisa nzoto ya mutu? Balobi te, lotoko ezosunga bapapa ebele, ezolongola bamaladi ebele na nzoto. Tolobi lotoko, lotoko, ah! Mama lotoko mpena o lotoko esala bato ya bahémorroïde mpe. Ngalobi, mais finalement hémorroïde eza lisusu na eloko elongola yango te na Kinshasa, mpo hémorroïde ekóma kisi nyonso kaka hémorroïde, kisi nyonso, eloko nyonso komona babandaka nango kaka o ebikisaka hémorroïde. Bon, ça va. Avant tocontinue, botala nano image ya ndenge bazofabriquer lotoko, après bongo tokocommenter na nsima. C'est parti. Tolambaki. Tena akomi te. Ana komi te. Tokota yango, ezotoka na moto. Tolamba, ezotanga kuna. Stop là. Zela. Zokwe. Akotuna. Soki eza mpe nécessaire, akotuna te, kaka kofilmer ye moko nde. Awa ezokwea kuna, sikoyo mai oyo totiaka soko batiyo. Na bandi otuna mituna te. Vide yango, balisi mai epi aozima ya moto. Bafilme kaka biloko. Te, azwa nzungu, azwa nzungu. Mama, siko nde boningisa bongo, esala nini? Ezoningisa boye mpo batiyo oyo moyen ekóma moto eza te. Soki ekómi moto, masanga koto oyo. Soko bino bozokende wana. Ali bazwa ye te oyo bana mapa. Fufu, fufu tolambaka, mai oyo ezotoka a na kati ya moto, yango tokotoka na Soki mosala katini. esili. Tosopi na tono. Na nzete mpe yifale, tolambaka yango na nzete. Ayokaka te kwani. Ezali ebele. Mama, mbote ya. Mbote, papa. Toye epa na bino, tomoni bozosala masanga awa ya lokombo ya lotoko. Bobandaka ndenge nini mpo ekóma masanga? Awa toza nanu liboso nanu na commune ya Kisenso, na quartier 17 mai. Toza na nganda ya mama Marceline, mama oyo asala kombo kote oyo. Avant tolamba masanga, tobandaka na kolamba fufu oyo. Soki olambi fufu oyo ebeli, ale tokendaka Kingasani, tosombi masango, toye na masango, totie mai awa na tono. Nde bomoni nazosala boye, totie mai, tozobeta. Soki ekomi potopoto, nsima nango nakozwa masango na nga, natie na kati. Soki natie masango, nazwi biloko na nga, basaki, nakangi, ekoti na fermentation. Soki bajour na yango ekoki 5 jours, bien une semaine, naleki kote oyo, natie na moto. Soki natie na moto, etoki, nakangi. Nde bomoni nakangi wana, nakangi yango. Ale nabandi kozela masanga etoka. Soki etoki, eleki na kotanga, ebandi kotanga. Oyo totiaka oyo eza lokola réservoir. Soki mai wana echauffe, il faut nalongola noki, natya mai mosusu ya malili mpo masanga ebimaka. Mpe il faut ozala na mosala ya koningisaka mpo masanga ekita ya moto te, mpe ekitaka ebele. Na nsima nango, soki osali, esili, osangisi ba, ba masanga na yo nyonso ndenge ekobimela, ale ekomi lotoko oyo ozomona bato baomela. Tosalaka yango nde bongo. Papa. Kombo nani mpe toza na commune nini? Nkombo na ngai mama Ivete. Toza na commune ya Kisensu, quartier 17 mai. Mama, bato bayebi masanga oyo eza masanga mabe. Conseil nini okopesa na bato baloba bongo? Masanga oyo ya lotoko eza masanga ya mabe te. Whisky nde mutu eza mpenza masanga ya mabe, mais lotoko ezali fufu. Tosombaka fufu na machine, toye nango, toniki fufu wana, toye nango. Kaka ndenge tozwaka mai to ya pompe to ya libulu, totokisi yango, tolambi fufu na biso, topemisi fufu wana, esili moto nde tokei na Kingasani, tosombi masango. Masango wana ezalaka masango oyo toliaka, me tozwaka masango wana, totia yango na mai, babenga yango misele. Ekomaka misele mpo na nini? Mpo tozwaka fufu, masango wana ya kolia, totia yango na mai, tofermente yango. Ale ntango ekomi sikoyo neti ya mwa kopola, tokausi yango nde toniki, totie sikoyo na kati ya fufu wana. Totiaka yango ni alcool, totiaka yango ni nini mpo ezala masanga mabe. Ntango totie na moto, vapeur wana nde yango wana tobendaka yango, nde yango ekomaka lotoko. Totia yango eloko mabe te to nini te. Mwa moke nazali nango mpona koloba yango. Eke compliqué, asala défense. Tika te yo longola melaka mpenza. Masanga osali solution yango kitoko. De retour sur ce plateau, bomoni usine, usine ya lotoko. Usine wana, bango moko balobi, baexpliquer ndenge batravaillaka lotoko na bango, ndenge esalaka, koma baganyaka nango. Mais idée ya kosala masanga eza yango mabe te, kosala masanga mpo bacommercialiser eza kaka ndenge moko ndenge Bracongo azosala, ndenge ba Bralima basalaka, baentreprise nyonso, babrassicole nyonso ndenge ezosala, vraiment eza yango normal. Mais bamama, bobongisa mosala, bobongisa nde kote ya banzungu, mpo nzungu wana ekopesa motu cancer. Nzungu wana kaka otali kaka nzungu, yo moko obeli cancer rien que na nzungu, hein? Bobongisa banzungu wana. Nzungu, nzungu ndire nayebi te, yinda fo bamama wana mpe baoluka mwa bamoyen. Nayebi te, bana Poto, soki bokoki kosunga bango ata mwa mbongo mpo basomba mwa banzungu moko ya bien, balambelaka yango lotoko na bango. Boyoki nde balobi lotoko wana ezosunga bato ebele, bamabota ebele ya bana baotanga baclasse ka wana. Olieke mama wana akende kosala soki mobulu kote nini, mais asali mosala na ye, asali mwa mosala na ye oyo epesa ye quelque chose. Or mpe ya biloko elangwisaka, bakocréer mpe basucre na forme wana, baa mpe capable ya kocréer basucre. Mais eloko ezangi eza kaka bamoyen. Bamoyen eza te. Boyebi réalité ya mboka yango tovivre, ya kolia nano eza mpasi, bongo ya kocréer mwa nde balobaka petite moyenne entreprise na bango wana. Donc idée ezali, mayele mpe ezali, mais bana makoki te. Donc ezala bien, yo moto osombaka bacuir ya 10 000 euros, ba 20 000 euros, basala de fête mpe basi bakangi na bango, basala bamatanga oyo ya kodendela biso na matanga, basi bakangi-kangi basale wana. Donc moyen oya kodenda eza lisusu te. Eozala bien oaider bamama wana, esala mpe bien bana, bana oyo baobokola. Nzambe mpe akoyeba koaider yo. Tosuki awa mpo na lisolo ya lelo. Topesi mbote na balandi nyonso ya Info 16. Mais faut tokende kotala mpe bamama oyo bafabrikaka mabele, baargile wana oyo bamona mpe na Poto, bosenga yango bamabele wana. Bo tokolakisa bino bamama wana nde bafabrikaka yango, fabrication na yango so ezalaka ndeni, mpo bato ebele bayebaka te mabele bafabrikaka yango ndenge nini, hein? Nayebi te mabele na français ezalaka nini. Korea, mabele na français kombo nango ezalaka nini? Bon, kombo ya mabele wana na français, jour ekoya na koyebisa bino ke mabele yango na français ezalaka nini. Bambote mingi na Zoen Kiambi, mon ami, napesi yo mbote esika ozali, frère Richard Madeka, bamama nyonso oyo balandaka Info 16, nalingaka bino mingi, bandeko nyonso. Oyo basabona napesi bino mbote, bokontinue kosoutenir biso mpo na lelo tosuki awa. Ciao. Voici notre dimension du Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm, papa na Kevin en agence 16 j'étais à Mila Bazaboka des Coca-Cola toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission.